qu'on voit le mal de loin. Baninga tango kokie. Papi gene tolobe la vie. Papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Yo suis sauté pas. Nazaraka moninga na yote. Ngai se beniko popoli pokuluti ya baleki. Nazaraka moninga na yote. Pena kotikala kozala moninga na yote. Papi gene tolobe la vie. Mister Siatoul. Nazalaka moninga na yote. Papi gene tolobe la vie. Est-ce que nga naza moninga na yo? Toza baninga na bango. Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi gene tolobe la vie. Ambro Jenny, Papi gene, nazala moninga na yo te. Papi gene. Nazala moninga na yo te. Papi gene. C'est impérateur de Modogo Jaffa qu'on fait les Finchman. Papi gene tolobe la vie. Est-ce que nazala moninga na yo te? Est-ce que nazala moninga na yo te? Papi gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi gene tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi gene tolobe la vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Tuninga décor azawa piboé. Ah, décor azwami na site kitoko. Oh, tobengi Toronto City VIP de Maluku. Et ça espace pour na yo, pour nga, pour na ndeko nyoso, ozala na projet à vie. Toronto City VIP, yo ka avantage. Toza 5 minutes pour mon fleuve. Toza pembeni na site ya Vodacom. Makamoteli réseau bozana. Tozali nzinga ya quartier d'investisseurs. Tu comprends? Ah, Toronto City VIP de Maluku. Pembe na mai. Mpepe moko naturel. Wana poto. Ba diaspora nyonso. Olingo s'investir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku. Et puis ça te zoteka ba espace kitoko. Kolongwa place Nazar. Tiomo na presse. To passo la nzela. Toronto City VIP de Maluku. Et ko sunga yo ozala na projet osala site touristique. Tiope otonga villa na yo. Ah papa. Benga papa Willy. Benga papa Willy na numéro oyo. Ta numéro do Chelibino. Benga. Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains, que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le société Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Merci Papa Willy. Tokobenga yo, Poto Somba, Totonga Nekolo. Na Toronto City, VIP de Maluku. Topesi bino mbote. Mbote na yo partout qu'on dispose temps, il y a Kolanda Biso Lisusu Boy na Tolobe la vie officielle. Voilà. Merci na grande équipe à Tolobe la vie. Washington, merci na yo. Merci na Jérimbo na Canada. Il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé. Jean-Claude Mabanzo, merci. Merci Nabino tout, Émile Bamba de Zurich. Platini Chipamba, merci.
Ah. Merci encore na Eddie Mesaki. Il paye de Gokao de London. Merci. Ah, voilà bazapena bateau yangai. Le nazo yamba moko yaba victorien. Oza masolo ya poto. Masolo ya poto nde tolobaka. Nulle part ailleurs. Ozonga awa. Muto nazo yamba aza muto asali mo parcours ebele na musique. Ako se présenter bokoyeba ye aza nani. Bili moboyeba. Pour kolobe belé. Et le Eric Shimano Kambanga Passi, Pinocia Agostino. Na manan invité nangai. Yaya, boni. Kito. C'est pas comme on a. Pepe de Nangape. Toujours idéologie hein. Oui bien on regarde. Na yambi nani. Oyambi les solistes, l'artiste Ogi Lutula. Babenganga la musique Ogi Lutula. Les lobes m'ont bien des gangs. Des gangs. Des gangs. Des gangs. Tout là. Oui, bien, ça fait longtemps. Naïbi. Tu bien trop, mais moi, par contre-temps, il y a battant. Mais les lots, naïbi naya, namunao. Voilà. Alors, comme on a eu Ogi Lutula, je crois que Victorien, tout, Kestérien, tout. Baebi muto yoza moko ya ba guitariste a vandi penza pendant longtemps pe mina kin kesi amené mettre meka ko découvrir to yeba nanu Ogi Lutula banane parce que za muto moko il parle pas trop ya lo ba mi guitare ba so makambo za donc ndenga yebo ye na makambo Ogi Lutula to bana mo parcours na yo bandaka mamo na Victoria to meka ko beta so ma parcours na vite fait non na banana ba orchestre mo ebele ba orchestre quartier c'est tout. La bataille d'orchestre, c'est bon. Avant tout, on a fait la chorale, la musique, guitare, la chorale, parce que je suis né dans une famille, il y avait un musicien, quoi. Bah, grand frère, on a fait la musique, qui, son âme repose un peu, Viedo Clary, il n'y a pas qui le tout là. Donc, toi qui as la guitare, on a profité pour la guitare, on a parlé, c'est bon. Après, on a fait l'église, pas longtemps. Après, on a eu un orchestre à quartier, Ivadel Mujika. Na Lingwala. Après, Ivadel Mujika, on a tourné dans l'orchestre belé. Donc, on a été trop jeune, mais on a eu avance à la musique à l'époque. On a eu trop avancé dans la guitare, quoi. Donc, on a eu sollicité presque partout. On a bêti. Puis, vient dans le Oyamba à El Chanto. Le chant. Tu bêta nae, à Ozwanga. Na bêta na touche pas. Il y a ma frère Fataki. Na bêta na Kanako. Il y a pas tonton Boucher. Na bêta na Ovoza. Il y a la voix d'Isaïe. Ok, ça, le leader Yaki Masumu. Après, des blindés. Ok. Oh, il n'est pas un musicien. Ben oui. Ok. Après, na obeta na Madiata. Donc, qu'est-ce que ça m'a bêta qui orchestre de orchestre de classe quoi. Donc, na bêta na Madiata. Après, na oya Victoria. Mais à part ça, bah orchestre monsieur Miki boyena tangate parce que to kene mamboulayi. Ok. Ouais, mais par concours on a appelé à moi mon les mingi yango. Est-ce que Victoria kotango ezala na baneni? Victoria na kotango na 83. Ok. La côte de Victoire en 83, la côte de Victoire, l'air Panzalaki. À l'époque, ça a une année. Après, moi, je suis venu. Donc, première solution, après séparation, il y a Gingai. La côte de la côte de base, c'est mon gros Pinos. Pas du tout. Après, il y a après. Après, tout ça, l'album, il y a la commission. La première chanson, on a bétail. Ah donc ça va la commission Guillaume te béton. Non la béton. À l'époque, j'étais encore trop jeune hein. Ouais ouais. Ah ouais, 83. Après Toyo na intégré groupe to Fandi, to Komiko Beta, tout le temps toi qui na King. King kese. Alinga nga trop donc qui on ça va tester ton den. Tenga ça tester. Ba Beta ba ya kozonga na gena solliciter na orchestre monté. Donc premier groupe Nayaki, où on a besoin de quartier, Baya Botswanga, Nayana Bandi. Je les salue, le président Luison, Joe Luison. Baya Kozwanga la Bandi. La Bandi Gobeta,
Après, Malé méchant et Rozwanga. Après, tu as vu donc qu'est-ce que sous tu vas nous bêta kala na ba faux. Tu as vu le président la biso Mambo de Panama. Ada Musica Gopango. Donc Ada Musica on a désolé tu as vu bêta. Place ndé na bêta na King première fois. Yango na kala sortir groupe wana ba inviter King ba inviter Voloko na entre lenga si je me rappelle encore tu bêta place ni la bêta na King première fois mais je savais pas que je vais jouer après avec lui mais la bêta na wana après groupe wana na ko kidesko na Kanako toto buche mtako zwanga toki ko bêta matanga mo ba frère Fataki ba frère Fataki sous Bazuinga on va aller Kozwanga Madiata ba aller Kozwanga pourtant grand frère à Zala pour aller à voyager ba aller Kozwanga après Victoria pe ba aller Kozwanga tant couper Panzani parce que tous les déjà ko beta ba disque na Ovoza na la voix na la voix d'Isaïe na la voix d'Isaïe mais na studio VV OK ba découvrir déjà kuna donc so banda déjà masolo kuna na beta donc j'étais jeune mais avancé quoi. Bah il va bendingai, na yo beta na Victoria. Na sala test était na Victoria. Na banda directement concert. Mais vous avez quand même un répertoire à Victoria. Non mais ezaki banze mingi toyoka ka banze misusu mingi yaki ya Viva. Ya Victoria mais ya Viva. Ya Viva. Les wana que ça qui trop de chansons la Viva. Bangonda, Banda Kwandele, Badikando, tu vois? Ba naya. Bazé bébélé et puis là bah les sous-soupés et bah kosinga fumé bimi bah sans préavis mais donc il y a banzé mo il y a dit diana donc il y a facile pour oui bango quoi un répertoire donc banda donc ça maki de 1983 entré dans la Victoria j'étais trop jeune ah ouais alors sikoyo parce que tant on est dans les 83 wana au bien c'est pas le bosso bête qui et ça là qui ça va la commission donc il y a album mona ba sibenage na likolo boyoka na mabele bo fongola matoyingo OK azali de koloba omoni kingi abanda ba mona kala ouais ah sikoyo tango beti mbala mongo epesi makambo epesa makambo donc déjà baheba ki laki do petit azala makambo et puis kenga linga nga trop parce que to bano so to bano ça moni petit nga ne ozawana ngai bi bato bazala ki abakenda zonga mais na we ko négliger te pour la sina rêver déjà bango ke ba communauté keba donc il faut aller à toujours il faut bêter à toujours même accompagnement même solo même basse donc aux à la polyvalent parce que moi on a banga zate yozawana donc moi j'étais comme ça après tout ça la voyage moi en 83 on a poto si je me rappelle 84 premier voyage nous amiki t'es raté donc parce que voyage salami donc ngam ngana ya mesiko les tozo sala disque on a eu ya sama ba la commission bongo na côté donc bongo c'était déjà aza déjà ene nanga donc bazaki da bango na ba vivre ba préféra ki ye akende ngala tikala na comparateur mon les pe ba komi awa comparateur ngakini les amis soucis soit il fallait que perpétuer na ya ba tikinga na yo zonga mais premier voyage ndé yaki na 86. Oh, Yogi Mikeli. 1986. 86, on est Toyaka. Tout ça, Balbom Avantizi, Bamoukoussa. T'es Moukoussa après. Bamoukoussa après. Donc 86, on est Toyaka déjà, qui piate c'est Bima, Banzé, Moussou, c'est Bima, tout ça, le répertoire, voilà. Tu vois? Donc après, 8 kilos, Zonga, tout ça, le répertoire, voilà. 8 kilos, pas Fiza. Après c'est ma tu as quoi ça Kumbaru après tu risques na mais na 86 tu zongi vous savez combien de temps la pote de boy ça 11 mois vous me la guerre ouais mais qui libénat tu ça là 11 mois tu zongi tu t'embrouilles à peine toi qui na Suisse France Allemagne Hollande Belgique mais résidence c'est qui na Belgique na Bruxelles quoi tout ça là
Donc c'est tout. Hein. Alors, si tu as compté, au bêta, tu as album combien na Victoria? Donc, il y a un album mon côté, depuis la Kotaki Orchestre. Tant que nous une chanson, 2 chansons, mais nous avons accompagnement, solo, nous avons tout le temps. Tout le temps. L'album, tout le temps. Banzé me belé penga pe la salle arrangement. Parce que c'était fort. OK. Le banzé me belé. L'album presque tout na bêta donc ceux qui to bêta parce que toi qui assistement bêta 4 guitares. Donc 3 guitares na basse mogo. Donc nous avons toujours présent. Surtout malobara question zana maïe la musique, il y a danger, maïe la musique. Alors yo lelo za vraiment témoin oculaire moto vanda trop na kin kesser mené musicalement et oui c'est bisonine est-ce que kesser dans za na mo bilo wala na mo ti baskanten te izala na déjà te no tchanga na mo nganga oh baskanten we bandika venir et kota bino eloko kota bino naza kuta kofanda le simbate te lo zo libanda to zo mo pike libanda alors mais quand on met personne mo muke question azaki ndabi ke yolika débrouillard mutasho mais question azaki neni musicalement king c'est naibisio qui mutu o ayebi était à comprendre était mais mutu ayebi c'est un bosseur incroyable un bosseur incroyable et puis naï voyez ba secret mingi yaye Léon kola na boyoka banzembo ebele parce que a dit trop travailler ba fier ko kala parce que biloko ebele to za ko beta na yim to pesa biso na monoko ko je dis on parle que ça la bo se poser la idée au PC mon la yo qui on peut à Saint-Jean sous sa commission mon boss nenge wana donc c'était un bosseur incroyable alors il a au travail donc na travail na ba musicien belé mais la façon de travailler na monaté donc vraiment donc quelqu'un qui travaille puis donc il y a tout na ba recherche ayoka ba musique belé mais tout banyo e baté moi la carna cha ba musique so yoka ya ba américain tim kolomo ko dia petit na yoka ndemo ya kofi e ko ne utaka koto ngai mais mais mutu ya za zindi na bimsi ba mélodie boy mais mélodie on ke utaki côté moko boy siko ngape na eba la ngate mais na mikili na yoka mélodie ngo na bossa na ngo soki na zaki na beton na yoka ngo siko na café moko boy ngabi mélodie ngo kinga lobaka yango parce que soki musique za so zo yoka te o ko na pété bah idée me so copain de teke idée et bima ondente parce que yo garanze moko boyo voilà tu vois comme sous aux paroles mais mélodie parce que musique il y a la mélodie autre parole donc c'est ça alors 86 sont les boyaki likanisia côté quand on a porté aux agité non parce que nada assurance aux agité assurance parce que j'étais vraiment un musicien un bon musicien je savais même na groupe na ko ya mais avec la famille parce que premier voyage dans la peso batiganga c'était à cause de ça bah que azan la famille awa so aye à Okima et bah moi au contraire dans deuxième voyage dans Zonga et puis j'étais le mieux gâté dans ba musicien tout on parle moi j'avais une grande famille bazala awa déjà plein de danger mais donc nous kolekanga akozala te biloko tonda na donc ça que na ya Naval au niveau ngala changer ma bilama la concert pour les belé baza ko ya nango sans mutaye retard na zonga simela kita na changer na mata j'étais encore jeune trop jeune nazali dana ba camarade pe ebelé ba frère ebelé ba neveu ebelé ba cousin ebelé donc nazali bien trop bien na ba musicien sous na pesa pe ba plan parce que moni les wana na kini ba musu bagi na ba massa te ba na mikili à l'époque les lo pote tonda mais les wana rien ozoma ba bazoya bozo bima na bango ba profiter pe bazo moi ba plan je sais pas mais c'était ça quoi donc boulou ko Okima rien du tout parce que
famille ezalaka déjà awa c'était aussi ça mikili ezali tant bokomi andokaka poto sokomi mikili poto sikoyo nayebi te mais onomona bafoto te ya bandeko na yo namona batindi bino bilamba sikoyo mokomi na mboko sango okomi awa eloko ozala impressionné ezali nani ngai eloko namonaki yainga donc pour nga yaki moni bastationnement bavoiture namoni bafete eza partout epele na babari nyonso tout mais na bakini ezalaka te koti bavoiture te eza te donc biloko nga natiaki mais na bapropriété ya mboka oyo na basola badamas na babalabala ozomona basola badamas barestaurant ya oyo basalaka bagrec wana tout donc c'était ça quoi. Ok. C'était ça. Ok. Alors, tant que commis, petit bandoulé. Après, c'est quoi ba famille ba remonte que non tikala na. Moi pesa miso ba na ko ba na bango mais. Miso c'est rien. Mais bon mingi pe gâté mais bon. 42 to toi na iba période mo toi na Belgique on a. To fanda bo makamali konda mama sasiko ndenge nisi kufai toki nobeta na Hollande biso ekozwa biso tokoma sikoyo pa kinga kiti nga mpe na kiti na bajuju nayebi te so na nani bamisien bazoya te bituske notana bato nana bavie no bakita nakoma kuna bo esi yebi se tokita te soki likonde eza te wana bananji oyo bato tu kaka ndenge yakado batofla basafo bapin bato tu wana bamakole banani tu nazonga esi monvile bato wana bakosala neti na leve zonga kuna eza bango yabi nayapi na bapinga peti nanga balo soki tobote yo nayevi babiso mbalo na ye nabenga ye tokita na ye comme ndeni bozo sala boyo bona bolika ne ya rentre bango pe la sololi tokita teno bébé tandole donc na bokese babilo kwana ezanga te ya moni badi mingi batikalaka eti ba makole batikala na bango na période wana na ni sujet 86 wana makola tikala depuis que tikala abengela la mikolo donc je les salue de loin pasteur Macolin le géant je les salue aussi de loin Petit Prince, le pasteur Nzolandonga. Pour ba comment bena basali nzambe. Boyaka bena Petit Prince OK. Sikoyo Mikili oboyo ya kutikala ezaki c'est-à-dire 91 na 91 OK. Mais wana sobi de combien de tours à Mikili? Non, tobeta déjà 2 fois. 86 oye, ozongi oye liso boye so zongi siko toi tu fanda siko ya libéré à 91 to yaki biso tout awa. Donc ça dit pour yo tika la boye obeta de 2 mikili ozonga. Non, tobeta moko. 86 wana bozongi boye so 91. Na 91. Mais à part wana to bana ozonga na ye. To ozonga na ye. To kene Kamanyola to zonga na ye. Bozonga na ye. OK, là obeta dans ça Kamanyola. Ngai na Malembe Champ. Biso 3 kaka. Ouais. Après deuxième fois Malembe Champ était toi na ye. Le place siko pena apesa nga pena valeur. Donc naza administrateur na ye. Il m'a le ki ngaza administrateur na soumise na ye penaté. Donc c'est comme si après c'est moi. Retour wana yakaboye. Pi. Tout ça va tourner voilà. C'était très beau. Mais moment moko souvenir quoi moment moko bien autopassage na ye c'est quelqu'un tout ça n'est trop mais la ba makam souté mais son âme repose en paix parce que Azamo Aza souté quelqu'un de bien ba souvenir à bien mukusa sko bosala ngo ezala ezana kini hein tout ça na kini c'est au moins siko ba style to ken ba style avantier et pardon ba africain du sud donc c'est ça va avancer avancer même ba nzinzi wana ezaki ba avancement déjà donc ala talaka sikoyo ke to
kota lango neti likambo moto auti koloba pasteur que Azagi il croyait qu'il était grand mais c'est parce que peut-être naïbité ça qui on encore mais ce que yoka arrangement ba musique tout ça là neti ngalelo maele misusu ya musique na donc et pas naé parce que na guitare c'est parce que je voulais pas quoi na la tenté à koloba que na beta bien on a beta mabe mais les gens ils savent que sur na beta bien sur la beta mabe mais je suis vraiment un grand dans la guitare congolaise et puis la développer musique na ngai la guitare ya libanda donc la stationnate kaka na musique congolaise ogilutula na ina tuna nano parce que bato belé bazalaka tozoya tokende po tokende tina sujet na biso pe tokoma pe na makambo ezoleka lelo bato belé bazalaka soki azobeta c'est-à-dire ake kote moko moi succès moko paf alongo mais yo bando olongwa bando okota Victoria to bapeti c'est-à-dire carrière na yo nyonso naki mokolo lega na Victoria secret to raison ezalaki nini secret raison pété mais ezali éducation. Moi, je suis grandi dans la famille Moïse bien éduquée. Musique, ils ont pour la voyouté. Musique, ils ont éducation. C'est donc, il y a la famille Moïse, papa nanga, papa nanga, bazara ministre, secrétaire général, na ba information. La famille Moïse bien. De toi, la éducation. On y a une famille na Victoria qui n'a pas comme ça. Mon côté ma bépo à l'obalanga n'importe quoi. Et n'a pas qu'on pas battre les choses. Parce que n'a bien éduqué. Là bas vient n'a tout il y a Victoria n'a qui dans la discipline mon so ba bien le kamna yo kaka. Na répondre à bango bien à ça batini na kenaka. Bon. Victoria ezali groupe mon autant na kotaki na kati king à l'obalanga dia bien petit on monyo do betalanga o betalanga tilenga la kufa. Normalement on le digère. Et puis ça m'a peine de moi la discipline moko avec la confiance nanga avec la confiance na pour tout le baki on a grand chose na Victoria non parce qu'on même Mika na Victoria parce qu'on même pas parlé na Victoria mais il était toujours présent il dit qu'on battait n'a pas rien t'es n'a pas quelque chose comme tout le monde et puis à l'époque là musique ils arrivent dans ko tourner mais il y a un bon côté qui a lelo malgré tout musique ils ont un bon on était lelo mais bat bazwa un bon musique ba leader ya groupe mais ba musicien té le guta mutu mo ta ba ngai ki parce que to passer wana to yebi ndenge e pasaka tant on a ba groupe on va regarder ba mietwa mais tant on a leader ya groupe c'est toi l'artiste c'est quoi les patrons donc c'est tout quoi donc même temps tu as na ba Victoria wana on avait quelque chose à gagner, mais pas au ego comme ça moto. Je sais pas, parce que tant que après concert, bah, faut dire quelque chose. Tout qui voit moi un petit salaire, mais bah salaire normal. Tu vois? Mais si vous allez tourner dans l'Europe, vous allez profiter. Na ba connaissance na yé, mais non na salaire il y a groupe. Ne tu peux pas misser sur ba outi ba fric ne ba yakawa. Ils ont ndenge wana. C'est. Na éviter hein. C'est. Pour profiter de ma connaissance na yo tu vois so raison na bino boko tika na mikili ya bosa 10 ans ani non raison na bino tika na mikili ezalaki que d'abord ye moko chef ya groupe alinga tozwa ba papier na mikili tozwa na mikanda otukwe ko zongaka que tozwa sous ba visa te mais yango ne mutu epesa ba ne parce que quand les années passent tu vois pas ouais, tu vas pas comprendre. N'est pas sous ce compagne. Si. Quand les années passent, tu vois pas ça. Donc, on a boule de 10 ans. On a boule de mikanda. Tu y en es au bêta, tu le mikanda. Tu te dis mikanda, tu vas nous zonga. Mais si on est au combien, tu te dis mikanda, non, non, zong. C'est comme ça. Non, je vois au zong. Une année, 2 ans. Tu es comme ça, 7 ans. Tu vas passer sur le au zonga. Là aux gens ont battu boni kima na bango soit kena ba Londres soit kena ba Bogaboyo soit d'autres Panzana vient dans la safro ba mongolais ba komangi na bango na Londres monsieur tigeli ba misem sous ba lingi na bango sous kobeta te tongo beta na ba misem sous donc orchestre déjà
et ça déjà séparation de tout tikali bina mingité de tout tikali ka ngai na king na malembe champ tu mis que ko beta na batu misusu ba camerounais bantillais ba français mais c'est toujours oui trop beta parce que babaso mutaya wa sondeni mais bino botikala mais c'est toujours trop beta nit balbara cimetière ba artiste non on a développé toute la musique awa ke ndé nazaki na kini ouais. Et puis je suis bien ici que ndé nazaki na kini on comprend très bien et là cimetière était si on est awa comme la réalité mususu réalité awa tam susu mona ke na musique okomi kobeta su mingi te ndenge tobandi obeta na kini maintenant kini okoki kobeta na auto mais ozozape rien ouais. Tu vois ici et comme à ce où ozo continuer musique na boulot où ozo beta na boulot moi je travaille ouais je sais très bien Nayebi alors Ogi Lutula tout ça la bouée King Kester mené azaki mutumo malamu bato bayebi que son âme repose en paix azaki mutumo oyo atika banzela en tout cas c'est bon tout ça la bouée Kester lelo aza souté batuloko neti ba mission ko neti ba roga hein ta lelo ndaza ko évoluer tani lelo yo tokozela nini susu sali tozela nini pa ya Ogi Lutula tozela nini pa Ogi Lutula lelo yo artistiquement akosala susu nini est-ce que Ogi Lutula peut te remonter les susu soki ndeni bien sûr toi là on a vie toi on a souffle toi on a mayele toi on a bonne santé donc ça viendra toujours nzambe abombeli ngai oyo ayebi parce que ngai ndenge na mimonaka ndenge nayebi naosalela nzambe même na musique comprendre mais musique na ngai oyo nasalaka moi j'écris trop napesaka mpe bapepeti banzembu babimisa banini mais naosalela nzambe na musique makasi parce que j'aime bien vous comprenez? Nalingi yango trop. Côté on a vraiment. Donc na soma moi ma matériel na ngai ya studio na palais pour moi mona sala la pour na tenter na le foot na studio. Donc na sala nzambe makasi na musique. Na beta musique. Na kasi pour na. Comprendre? Donc ce bazelanga na ba point tout. Je suis là, je serai. Et chez les gars de Ogi Lutula au sali carrière na yo moulayi mais ndé ba musique za na kisi yo témoigner nini pour la place pour ngai pour ngai rien du tout ce que vous l'autre pour ngai je te dis la vérité ba mo nyoso beta wana na yebisi yo ke pour ngai musique ezali na kisi te batunde bagenda ko simba kisi pour bazwa ba succès moi j'ai travaillé na King Kester na yebi makama kisite na mona pe cérémonie moko te na Victoria ke bocha eloko so mutu mzalaki na makamu na ye na je sais pas je peux pas dire n'importe quoi mais ngai na yebi kisa mezilité na banga pete ke batu ba yebisanga pe na ba be ah mutu ba betala na za kisite mais so ngala zo l'accès bena ke yo kis ne sala te mais comment ça OK parce que ngala zo beta nazo beta pe danser mais yo siko kisa ngo ya nini siko sala nga siko kolo pour na senti que yo za la kisi ne to yo ka ke ba guitariste so ba sala ba to bona ngala beti pe na batu mais na pour prendre ngala émission que soki rien du tout yo ya pas la ngate et yo ya pas la ngate parce que je connais pas ça voilà famille na ngai bien ngote on va pas d'autant bino bozo bino simba ngala zo simba te babilo autour bozo ça la PPM nanga ezomona na te et ba la pété voilà donc ba ni sans effet OK donc côté on a évité ba ça faut manzang ba mbaka ou bien la kuta bangote tant ba tofla tout OK la kuta bangote siko ba lobaka ba yeko kuta ngai ne ba kutinga déjà il a déjà difficile parce que tout le mouvement de mutu avant de siwana la petite chose très bien donc ici la comment net fiti so vandi bo monisco mona bnangi no Kester kufa ba bipoli na fulo ba kufa mona mama on est mon avis on est c'est la vie ça peut venir à tout le monde ça vient à tout le monde nos parents aussi sont partis nos frères sont partis moi-même j'ai perdu ma fille à l'âge de 10 ans ici en Europe
Je ne croyais pas, peut-être naïbaïki au cola, mais j'ai perdu ma fille. Choc. Donc on allait la soutenir. Depuis que ma fille a Kenda, on allait la soutenir. Que son âme repose en paix. J'ai perdu ma fille ici. Donc il faut que liwa ezali passage à tout le monde. Mais il faut que se préparer bien. Quand tu te prépares bien, au banga liwa te. Voilà. Très bien. Donc liwa et goya à tout moment. On ne peut pas échapper à ça. Voilà. Donc pour échapper à la liwa, il faut bien, vivre juste et correct. C'est ça. Nabatou. Ok. En tout cas. Voilà, en tout cas, merci na Ogi Lutula. Mais ma cambo les camicolo, tout le monde presque de souka aussi ça n'a viso na mbakio. Mais ma cambo les camicolo yo na moni pasteur Marcelo, je crois que au type ko évoquer moi selon mon kiawa et pour elo netindi abimisa makambo parce que papa Wemba ape mana na kimia kinkese mena ape mana na kimia baza bato quand même basala banzela na mboka na biso et bile ba discuter ape na mo weite po so na weini mais là on est sali que pasteur Marcelo akomalo ba bandingo. Bon, voilà vraiment naïbi. Et ça bino ndeni na bana Victoria. C'est choquant. C'est choquant. Au moni pendant le bas bien, au moni mon pasteur, je les salue aussi encore ma collègue, le pasteur ma collègue, je salue pasteur Zolandonga, Petit Prince. Petit Prince. Na petit sous pasteur na Momotoi Alex, la Suisse. Na petit sous grand frère na pasteur, Dieu donné le tout là Armand. Au moni mon ya pasteur, il faut qu'on respecte en haut. Baba tout ya pambate. Baba tout tito fan de la poto le bela bango. Non, baba sali en Zambé. Il faut qu'on respecte moi on a pasteur. Mais si le problème est ani, yo moko sogi ozo komi respecter mato et ozo ngela yo. On parle. Pasteur il ngol bani. Pasteur quand on a exemple devant masse, il y a passé la bonne nouvelle. Mais non, la nouvelle moko oyekoi ko sala masse mabe. Et ningi sabatu. Biso benga ngo pesa fu. Na kata Victoria police. Donc yo police et baby do. Nzambe a désordre été. Nzambe parce que tout le que il y a le baki que ba pesier les prophéties sur vision amonibo pour la emene amonibo pour la papa Wemba. Et puis la vision bah tout n'a épée que pour la français au monani, pour la congolais au monani, pour la américain au monani. Aza on peut s'appeler ba réponse mais yo ka so ba réponse dans la français ba intello ba savant so banani ba congolais so pe banani mais abosani ke ba français ba memela so pe bilo amabe ba pédophilie ba pornographie la homosexualité, la secte à Mabé. Si nous avons retrouvé ma tout le vérité. Les Américains ont la bombe. Et c'est ça, nous avons pour nous bomber bateau. Les Congolais. Au moment où nous avons alors, les Zaïrois, formés. Oui, au moins formés. Pour les ndenge ya artiste si c'est moko mais alité que soki ndenge ni ye moso bozuye bo télévision bo bengi pasteur mo ya mboka moko boyo aye wana télémi bo balo bazai wana ba olaksa ye marque na ye pour betraper forme marque na ye ba we ba ya congolais si yo zo lo ba ba congolais so ndenge ni ba so ma bilamba cher mais na poto Koso m'appelle là-bas à 10 000, les achats, et ça blague, hein? Vrai ou faux? Vrai. Vrai. Mais pourquoi tu parles de n'importe quoi? C'est pas donné à tout le monde. Yo, si tu as il y a 10 000. Dans le magasin, il faut y aller. Ah ouais. Mais l'habitant est dans la Zalia. Oui. Dans la t-shirt. Mais comment? Parce qu'il y a un moussala. Dans un salaire, il faut la jurer pour un bon si.
Après tout, on ne vit qu'une seule fois aussi. Tu vois? Quand on a coûté dans le magasin, Nathalie Sapato les ali 2000. On les a combien? Mais peut-être dans ce moment du côté. Ah, tu as ma faveur ébellée. Loba, on a eu quoi? Si vous temps y est à lobby. Esprit bino, hein? Et ça n'a mon niveau, mais on est salé bino pas si ma casse. Dans lobby, hein? Biso, tu as ma famille. Tu as ma parents, ma koufa. Tu as ma bateau. Bakufa, si vous avez un peu de papa na yo, asalaka bobo na bo. Est-ce que vous savez pas non? Hein? Bateau ya tangi wana. Papa Wemba. Le courou ya kanakata courou pende. Kin kester, mutu wa zamani. Mais ba la famille la bango, ba la bana la bango. Abi ba on ba BBC. Ba BBC mboka na biso et baby la bango na nini? Ba sali nini? King as artiste. S'il marche comme ça, c'est son problème. S'il marche comme ça, parce que Luka a qu'à imaginer, tu vois, Papa Wemba, c'est pareil. Mais pourquoi yo kono lo batouana ba baby simbo mboka oyo oya biso na Congo et beba pour la batouana classe kutu ya classe ya pamba corruption et banda ko bile biso to agibe na ba chik to futaka ba mbongo ba professeur ba tchela ba point les locaux de comment sous pile danger. Est-ce que bango ba baby ça jamais kuluna bango ba chango ba makamwe bele mabe musique ya li place moko oyo ekoki éduquer pe bato mais éducation nango ezali na ba parole non bazolo ba mais bato ba ça musique za art so ke na ba benga oni so ke na ba musée au moins ba artiste ba tia ba table long mais ça réalité il y a une réalité té ezana ba sinimo ba tuni oyo ezaki ba yipso ozomona ba tongi ndago mo mais donc tant que ça là makambo oyo ba neti king ya usala bonabo mais c'est un parent nakatanda kunae papa Wemba c'est un parent nakatanda kunae une fois mo bo na utara Suisse ba tindeli nga ba chocolat na pesa lenku ya kana katsa kuvo pende abenga vie na ba chocolat ba bitinga ya tukuta na restaurant Hippopotamus na Villette na kutai wana agina totagina vena somo ko mvwemba to fandi to zolia alia mingi te abino parce que faut la zone ndako na keno liana famille oh non on vivre dans le système donc tu vois donc c'est responsable azan la rendez-vous na bana donc bakino lia ensemble de pouvoir que donc c'est pas toujours que nenge batu babakani saka non azan la famille azo kinoliana bana na ye je sais tu vois azo kinoliana bana na ye c'est responsable nega zaranda na ye c'est pas o yazara na scène c'est comme king quelqu'un so otali king au moins ça un grand frimeur ou nena lobi abombaka mais non mais ngala mona ngala ba là-bas interview babilo so lo bangabi je pas le rapper mais il est pas comme ça la vie beaucoup fa nebo o se kana ebisio au moins est sympa, au moins est yuma. Mais quand la zala nino au santisme, baskanten, anine, on les a macambo et les galanines. La TV. Oh, mais là, bien sûr. Et puis, au que nous le baquet, Azaki est grand chanteur. Mais voilà, ben les communes. Surtout les lots, ben la télémaï, donc Azamengam n'a bêté, n'a déjà un grand guitariste. Des photos. Grand guitariste, te dis que grand guitariste. Ben, je sais, très bien. Très bien. Les gens ont goûté que bonne beauté. Moi, Babylone, il va s'aider, voilà, tout. Bilo, tu colles dans tu bêta, banda. Mais déchiffrer des secondes, c'est impossible. Pour déchiffrer, tu bêta, secondes, tu bêta, galeno, oyo, bamakamu, sousou. Donc, ils ont des petits moussous, bah, comme il a niveau en athée. Bah, comme à passer, bisous, tu vas bah, vire absolument belé, bah, au bêta. Tu comprends, mais pourquoi vivre au tika au bêta, bah, c'est bien. Tu vas l'envoyer bangoté. Ça, tu comprends, on a quoi en habité. Et là, tu es tombé dans la série. Donc, c'est un grand chanteur. Donc, il était grand chanteur, un bon arrangeur. Il a Kamwe, Nengue, Marcelo. Alors, le Bakeo, Azana est un grand chanteur. Et donc, il a fini. Est-ce que Yoyoka, Yoza, Yoyoka King a fait Moto?
na bien émission avant on dit ma chanter rebelle ba vie lay ba vie nani ba vie ndombe avant on konsa bango alors toujours ba pepe calé hein mais na ibite soki webi nzambe ordre akotindo tena babilo mobo oya o matana po na nini o pesa message mobo message yango ekende epesa batu donc batu ba panzana donc ezala baté na ibite soki ekutaki wapi na ndenge na ye o je sais pas la fallait na madame nanga la palais na faire titi ma femme tout sur la bouteille mais mais na moni mère Amazon a kekini et bon bino d'habiter via za ba petit ne basé belé biso to ala ngala ke no ba pe moi muke ba petit msupe bazolo ba bazo présenter mère Amazon azali moi si ba fani na lenkuru tina suka papa kei mama tikali atikali pe ko balate donc akomi ko ya mais les vieux ba maman ya bana ne musu batikali bazala ba responsabilité je sais pas soki bango pe ba courage ya go kende na epte so pe mibali na bango ba go permettre bango ba kende normalement ils ont moins choc mais biso ba petit ne tozali et puis bana pe bazali ba go défendre mais siko bana so ya basi bazali belé donc soki bango ba okete mais biso ba petit na ye tozali togoloba to pour la mofingate mais to goloba ke pasteur makamwa sali eza bienté ils ont bien été parce que ma famille belé au mi balé on a moko ba porto la plainte au souka là bas tribunal autant mieux ceux qui ko arranger ngo na ne ya ko senga pardon ko ya ko pesa annonce vas-y fais-le mais si on teti parce qu'il y a pas ça ba congolais on va qui ngo très bien avec qui benet malasia hein avec ta bena bisi voilà après ça bena figi magakini mais azolo bela sukini Mawato. Après ça, figure. On va pas quitter. C'est si. Yandine. Abeti bena abeti neti moi parce que. Abis kanten. Voilà, donc je crois que Ouezali, moi droit de réponse moko normal Ogi Lutula Azam moko ya bato bavandi pendant longtemps na Kinkeser mené agondi m'a jamais balobela parce qu'il y a ibi Kinkeser mené agondi m'a jamais yo comme tout moi lobela mabe ya Kinkeser mené en tout cas olinga poliment en tout cas yango moni c'est-à-dire moni avec politesse et puis apesi message à lobi pasteur soko en attend les cas pena senga pardon pour calmer pour température bien misu bazo calme mais misu boya pe calmer te moni misu boya pe na ndenge pe na pe pour va go défendre bato na bango. Voilà, en tout cas, au tu as comme dans souka soko pesa moi batu bambote pour aussi ça la biso pe le baso. Ouais. Non, pesa c'est tout, merci mingi na ma femme. Nefertiti de tous. Non, pesa bambote na batu moi ebelé. Comme les années Nefertiti de tous. Nefertiti de tous. Rappelle la question bote belé. C'est une beauté. Na pesi mama Julia Kibazola. La petite Passy, mère doublée. La petite Arlette Mbongo, Mbote. La petite Serge Moubou, Mbote, Leka Madame. La petite Filémo du Toulambote. La petite Edos du Toulambote. La petite Nana du Toulambote. La petite Jomeri Kengekumbu. Yanono Bosinga, Mifune Kiabelva. Monsieur le maire. La petite Bango Mbote. La petite mon pasteur Momotoi Alex, la Suisse Mbote. La pesi Godé Kimani, Mbote, coiffeur Nanga, Koko Lissalam, la pesi Mbote, Paul Sunga Mbote, donc Mama Sabaza Ebele, Edino Beti Mbote, Jibé Kititi Mbote, Petit René Boukoulou Mbote, et son excellence, Yves Boukoulou, le ministre de la jeunesse. Voilà Ali Fami, respect, ministre. La pesi Mbote makasi quoi. La pesi Mbote na batutu ya famille nanga mobimba. La pesi Mbote na massa nanga tout ya Facebook. Donc na ibite soki batu musu bazali on a goloba. Je sais pas. Maître Galaxy Chicago Mbote. Bino tout boza famille quoi.
Si on a bossani Moutou, c'est pas grave, mais l'émission est silitaire. Voilà. Je pense que... L'émission Zali Royal, Julie Bikembo. Il y a pire Moutou, il y a pire famille. Donc, c'est bon, quoi. Voilà. Alors, merci Nabino, Zalaki Ogi Lutula. Bon, mon de Moboyoki. Donc, d'ici là, Botika Malamu, porte eza grandement verte. Il a lancé un message au Kalaté, photo Yambappé, Mifune, Kiabelva. On a dit son autre Yambé pour la masola poto. Bino tout, tous en a besoin de Bino. D'ici là, Botika Malamu, on a un go ça. Ouais, la talaga, ceux qui. L'habité, c'est la pita qui y a non bossi Nambote, Moutunanga. Donc, Maître Dox, la Suisse, Maître Risquin, la Suisse. La Pesibino tout Bambote, Christian Engele, Neve Nangai, Roger Mangala, Neve Nangai, la Pesibino tout Bambote, la Kanisibino tout. Luna, la Suisse, Luna, la Belgique, Denise, Lutula, la Pesibino Mbote, Nies Nangai, Bino tout. Tout si ça, on a tout l'amour qui est vite faire, tout si ça. Est-ce que sur les loyaux, par exemple, ça dit pour nous qui défendent Victoria, vous êtes toujours prêts? Si, parce que nous avons préparé l'album Moya Victoria. Album Mango, ils ont 10 chansons. Album composition Nangaï, mais avec tous mes petits, il y a Victoria. Album, je les ai après, il y a Abba Oyemba, donc on a Kini. Relation na bata Victoria tout kitoko. Tout est bon, c'est mes petits. Batika ande na ngamogo. Viens là-bas on est yeyo. Des fois mais des fois bazala na indépendance, c'est-à-dire que bako se développer bango moko même si naza ou si nazapté. Donc nazala ou nazalati baza libre parce que baza déjà ba combattant ba bon musicien. Naza ba petit tout donc na sima tout est très bien. Ba déloqué là, ba Jani, Zénith, Petit Nanga Didiero, Willy Ebondake, Petit Nanga Obalia wa Moulos Kanto, Kimana, Denis Lutula, Attaque Ezalia, tout. Bango tout balia wa baza bien. Bakenda ikini kutunga na kenda gite, basala ipe ngombi, bakuta ipe na Pecha King. Pecha King tout bazala na bango, moi tanga batu tout ya te mais donc, il a préparé l'album, il y a 10 chansons, 5 ici, 5 donc, il y a album na bango, mais écrit par moi. Album na bango, mais écrit par moi pour la écriture, à la bien, quoi. Voilà, en tout cas, merci, allez, bye bye, la suite au prochain. Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda katia bolingo aswera ko bondelo zongisa bolingo oyesila kite. Parent Mobala Sandrine Sengal, Kimbinza. Lelo yokeyo. André Ntsumbu. Lelo yokeyo. Chérie ya mama adenani alula yote oh. Rosa di Rosa. Nani alula yote oh. Nakitoko na yo. Nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi ase ya mama e Mak Makalato professeur nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi ase ya mama e Gina Kiakou na Paris Nies Mateus na Paris nani alula yote oh Germain Mampuya nani alula yote oh nakitoko na yo nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi ase ya mama e Ambro Jenny Dikengele Elembala Légion de Paris nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi ase ya mama e Noëlla Kunga de Bundes Didier Mozinga de Francfort Alexis Mouzeanta Jean-Marie Soba de Londres Franck Massaka de Zurich, Chabani Manuel Mac, Gisèle Nyengetan, Karine Yengaboule, Moana Paris, Chifa Kamba di Malela, Ado Senga di Sengomoka, Edo Zola na Suisse, Patrick Luzolo de Genève, Mokili ya Nzambe makambo maleki oh. Mokili ya Nzambe makambo maleki oh. Mokili ya Nzambe mokoti oh. Epa ya kendanga ya wama wana motema Nzambe oh. Mokili ya Nzambe makambo maleki oh.
mokili ya nzambe Professeur Augusto de Jenna Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jenna, Spaniel Dombassi, Géo Kisunga de Géo, Taziro Tazimambo. Papa Kolera Diana Saïdjens la Mama Jedou Fifi Landu Odi Basangoya Divine Landu Nana Omi Makaya Titi Sumbu Bilele Lelo Ngaina Lalite Monsala Seko Banzayo Uto Tika Ngaina Komana Ngai Mwana Mawa Salo Zongela Ngai Nokina Kowai Brigitte Maya Diana Bolingo Oyo pesanga ekomisanga denge Udana lula yona koma seko reve Ngana zalata moumbu na yo Roger Divine na wivin Diana Sum Bolingo no eleki Tiamato wolo na talo Pour la première fois na mona yo na lova yo Coup de faudrait bêta motema nanga Ya dada dubwe Diana nangai Mabena sala yo boya kolimbisa ngai Nesiko pardonne yo préféré yo saxonne ngai Nakosuka wapilo lenyo komyo memela ngai DJ Kisalou Son Chideric Tamba 4 saisons Tangwa bomwana esi elekake Oni okanda lokola kake S'il te plaît songisa bolingo Omotema nanga ezose Manda Mandalala Esko zoyeba ndenge nazosufri Nakamokolala oyo nazosenti Molingongo yatindinga mpe na conclure Na mipesa na losambo Lipasa nanga kade Mama Anina na Deborah Diana Sumbu nazobanga nanga déception Soki moye ezali osala ta confession Wana moi bambanda basalela yo promotion Wana susi ya motema nanga Dansi ya Tusevo Shika Malamba Mama Bibi Nzaza Noah Diana eske zoyeba ndenge nazosufri Ntango kolala ndenge nazosenti Molingongo yatindinga mpe na conclure Na mikaba na losambo mama Diana Kelason Hélène Nanono Sumbu Diana Sumbu nakomi obanga nanga Déception Soki moye ezali osalata Wana moyiba banda basalela yo promotion Wana susi ya motema nanga Dide mon perso Mwana Liège Papi Mundele Viva Menga Ami de longue date Kesha Les grands déclarants Gabi Tem Mama Lumba Julien Niatier Merci Zedek Mama Jolie Madame Aimé Namokola ngoya suka yana tango toka mwanaki Niloba na ngaya talo ngana lingaka yo Ubwaki
obwaki wapie jana bolingo na nga obwaki wapie bolingo ya bomwana jana obwaki wapie Ulrich Tondo ya Katobi na Rumba Déclarant Malela